Nefiani Ladio Muzulu. Papa Simoki Mbaonki angane zali habitude te na tina kuya nesika oyo soki yo lakisi monene na yo kati na biso te papa moko te alingaki kokoma nesika oyo yango na tozongiseli yo matondo papa tikete kombo na yo ekumisama kombo na yo esanjolama papa po tozali nzambe nini tokoloba na ngonga oyo soki merci te Papa, merci na nyoso saleli biso ya malamu. Merci na kimi opesi biso. Merci papa na makaso opesi biso. To tiki banda kuna biso. To ye kati na ndaku na yo pona kokumisa kombo na yo. Nzambe na biso papa simoki mbaonki angani. Twa na yo lokumu, twa nkembo pe masanjoli. Pamba te yango ebongi na bokonzi na yo. Kimia na yo to sengi kolongwa kuna na mboka nkamba yulu selemi e ingila na nesiko pe kati na mokili mobimba na kombwa tata ya mwana pe tata molimo santu to kosengela kamanso amen na kombwa ya tata mwana pe tata molimo santu nde siko yo to kofungola mukanda mwa tata nzambe Nde tokotanga na psaume de David, tokotanga na psaume 147, verset 1 qui non 6. Nde toleki na bakora ndenge yembe na biso zalaka. Tout
Oh.
mokanto fungula sus mokanda tata nzambi nde tokotanga na mibeko zomito na exode 20 ndenge ezali momesano na biso soki tozwi litangami ezali boye. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir du pays de l'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant tel et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la troisième et la quatrième génération de ceux qui me haïssent et qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour de repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le septième jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer et tout ce qui est contenu. Et il s'est reposé le septième jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartient à ton prochain. Thank you.
Na kombo ya tata mwana pe tata mwalimu santo. Tata nzambe nkoli yesu tata mwalimu santo. Ya solo nzambe na biso. Topesio merci mingi. Pambate. Yo kobate la kabiso. Kobate la kibiso. Butu kino konsepso na tongo. Pambate. Mingi siri koloba manakati mabonde ndenge banano batei. Nga inde wona kubakisa ya kubepsa te. Kimia na uto sengi ne bandiri kino suka kumbwa bina basato tata mwana pe tata mwalimu santo. Amen. Na kumbwa ya tata mwana pe tata mwalimu santo. Ba tata na ba mama. Lelo izali mokolo mwa yenga. Ndenge tu uti kulanda na mabondeli. Mingi totiki ba isika oyo tuza kumona na misu yete ba msusu baza kumona yete sengo izali kuna limeli kolia mabina baza kusepela biso totiki ba isika wana toye awa kona koluka lubiko tango toye koluka lubiko kasi izali na ba principe izali na mitino ndenge batini biso lokola ndenge to bandi programme na biso wuta nzembo ya batunyo soli bondeli kino ba chapitre ba nzembo kino te toza kolanda na kutala malamu chapitre oto tangi ya pisom ezali kolobela biso mayima za koleka na mokolo mwa lelo wuta na mokili kino na kati ya lingomba mekasi nde mayi oyo eza koleka na mokolo mwa lelo ya makasi ezali na kati ya lingomba poto bimisango na mokili po mokili ebonga nde na tina na yango kotala piso moto tangi mpe na banzembo ndenge euti kolekala awa ya masanzoli ezali ete ebongi malamu tosanzolaka tata nzambe toyembela ye na makasi nyonso na esengo po ye azali monene piso mango eza kokoresponde na likambo tata nzambe o asali biso mikolo oyo papa Simon Kimbangu kiangani maye o asali biso asili kotala ete lingomba ndenge eza kokende bandimi bana oya ye mingi bafanda kifanda ki nzambe azali bolingo akotala ka mitema baye mizoka akoyoka kama leli ya bato akodi akotala kama waya bato ne yango ya moni ete nangonga oto zaliete ye nzambe akozaka na likambo na mutu te mpe akozalaka na nyongo na mutu te tango naza kuluba oyo tozwa kuto referer na pisom oyo ndenge nini lubami na kati nzambe Dieu de cœur brisé baye oyo mitema ebeba akaniseli bango tango akaniseli bango na tina nini biso bayi tozwa koyakaka ndako ya nzambe bayi tozalaki na kati toloba ndenge wana pamba te nzambe abetaki ntango ete mutu nyonso afandi mutu nyonso abengamiki azali mundimi mutu nyonso abengamiki mbangisi boyoka mongongo na ngai nabengisi binyo nyonso bozonga na kasi na ndako na ngai po ete boya kokumisa ngai ye nzambe nani papa Simon Kimbangu kiangani mena tango wana biso nde baye toza kokumisa ye tokumisa ye na esengo pamba te ayoki kolela na biso atali mawa na biso biso baye tozalaki na kati tomimonanaki ete lokola biso baye toleki baye oyo bafanda nzambe na matei na ye na maloba na ye ntango nyonso aza kolobaka na biso ete oyo nakolobaka na bino mikolo nyonso ni yango kangoli na biso me amoni mpe ete biso toza kotosa te biso baye toza na kati toza kotosa te na baye bafanda lolenge moko bamosusu bafanda na likambo oyo ye ayebi yango ntina te bafandisi ye kaka balobi oya kosambela lisusu te mingi eleki mpe na bareseau sociau likambo mpe moto asali amoni yango mpenza te mbala moko kombo etangami batiyo libanda ya lingomba
Kombo etangami kinote okomi eskominye. Ba mususu na likambo batangi ba reproché alomi malamu kutu na fala nangai. Ba mususu na kozanga bolingo amoni ete esika na za kokende kuna ezali esika bolingo ezali te. Na maloba na biso mingi tozokisaki bandeko na biso. Na maloba na biso mingi tobebisi bandeko na biso. Na maloba na biso mingi topusi bandeko na biso musika na lingomba. Pe biso ka baye tozala na kati tokomi kokorije Nzambe po toloba ete oza komona oyo eza kolekaka te. Yo Nzambe oza komona nini ningomba eza kobeba te. Tata Nzambe yayi koloba ete bokanisi nga naza komonaka te, bokanisi naza koyokaka te, bokanisi naza komonaka te. Mingi tobenganaki bandeko na biso na tina ete tozwa esika na lingomba, tosala mogulu, tosala potopoto, tobebisa lingomba ya Tata Molimo Santo. Nzambe ya mitema oyo akoyokaka batumawa alobi ete malamu kutu na baye oyo bakenda na bino bobozali awa nyonso na sanksi bino elongo. Tango asanksi biso elongo na tina ete biso bato tokoyokaka te. Tokoyokaka te. Pe alobi lisusu na tei na tei na tei bato balingi na bango koyoka te. Soki balingi koyoka te po basala alliance na Satana. Otali. Donc na yango batatala ba mama na pisom ndenge totangi tango tuza kolanda yango malamu Nzambe akozalaka na songi songi. Nzambe en tout cas azali Nzambe pe azali Nzambe monene kolanda mabondeli ndenge uti koleka awa bomoni ke na kei mbango parce que na kotaki mingi na kati ya mabondeli ezalaki ke ceux du bondeli esili kutu toloba mabondeli esili toloba amen tosili si pamba te bayeba sambeli awa bakendaki mpenza na profondeur kotala mama jeune oyo abandi koloba alaksi grandeur ya Tata Molimo Santo. Mama alaksi ete koteya nyonso oyo biso tolingi toyoka te. Papa aleli nabandi ke na nyonso wana soki tolandi yango tokomona ete nyonso esilaki kosila na yango. Souvent tant on a roté à ka na ko bon saka des fois prédication na nga même mi ko libéré avant mais oyo ezuelinga ika ka ndenge pe ezuika la bina ko tanga ka ba chapitre ko yanole ko za la kuna mais ko yanola ngo ya ngo to zui na kati ya ma bondeli oyo ba mama ba jeune abiso mama bandi kino papa asukisi. Yango batatala ba mama biso ndenge tolandi banzembo lokola banzembo uti kolekala awa na puissant mokomona ke ba dirigeant bayembi elembo me Nzambe lokola ndenge asili komona amona ke ete na biso baye tozali na kati awa na baye bafandi atiaki bilembo mingi ekomai kobeba pamba te na mawa yango moni ete tango bayembi batela elembo abatela elembo na biso mingi pe bayeba bimaki o tobenganaki pamba te bayemisu tozalaki na kati ya tomonaki elembo na bango tomoni bilembo na bango tobundisi bango kino te bazala musika. Nzambe ya mawa azongisi na yango nde biso tango tokoteyaka tokotangaka chapitre mutu mosusu akotelema liboso awa akotanga bachapitre na kati ya Bible awa akotanga meme plusieurs fois bamosusu akokomba kino sete me ngai lelo nalobaki ete bachapitre oyo nasuki oyo akotanga na kati ya Bible ezali oyo me kasi oyo etangami te ndi yango etangami na banzembo. Pour te continuer, tu ressens à la chorale de dirigeants, vous pouvez s'habiller sur le deuxième, mon avis. Merci, dirigeant.
décision qui a le 19 juin. Zemboué bima qui déjà ibana koyemba. Mais tant que ibana koyemba ma, nani a yeba qui était. Tata moli mo santo a coupé sambela été. Ba yeba fanda ba zonga na lingomba. Pambate a monaki elembo. Maléli ezala ki na zemboyo. Nzambe a moni bilembo. Ya solo. Sika oyo asili kozongisa biso po abomba bilembo na biso tata mama siko epa yozali omitia ete nazali mwana elembo elembo na yo ekotungisaka bamokili tango toza kobenga bamokili na kati awa likuwa tozali awa nyonso tozali bana andaku tozali bakimbangisi me banani basali ete bandeko mususu bako surtuve na libanda kaka bisope bakimbangis nzambe ya moni ndengwana alobiete ngai na kozongisa bino nyoso azongisi biso nyoso na kati na nzela na ye po abomba elembo na biso yo moko lisusu ndenge epai yozali soki olingi okwenda kobebisa elembo na yo wana ekotala yo pamba te nzambe akozalaka na nyongo na moto te tango toza koteya ngai ona telemi motei nyoso azalaka na direction ndenge nini akomemaka matei na ye ngai tana koteya kana kopesaka elaka ndenge tozali na pisom tokokita kino na roi totangi tokobenda pisom lisusu tokosangisa bango mpo ete tolanda ndenge nini toza kokende elembo tobatela elembo na biso me sika oyo tata nzambe asili kobenga biso nyoso ete tokota na kati na ndako na ye oyo ye alobi nzambe alobi kaka la minute biso bandimi tokomi kobongola maye oyo ye alobi bai oyo bauti libanda oyo bapemaki bakoti biso bo tozalaki na kati awa tokomi kobongola oyo ye alobi ah lekola ndenge tata alobi se ke makamu nyonso na minute ekomi en stand by ye moko avanzwa maloba atuni alobi après atuni mobeko tolongola yango te lingomba oyo ezala mobeko te wana lingomba nini mobeko ekozala kaka otali nde yango wana alobeli biso mobeko ekolongwa te mingi ndenge tozali tokomi tata ti makambo nyonso stand by oh donc na ngonga oyo lokola tozali boye soki moto amonani awuti kotia mwasi zemi bamoni ke moto wana aye lelo lingomba ekotala moto wana olobi te maye ye osali likambo te lingomba ezali en stand by moto wana bakotala likambo na ye te bakotala yango mobeko ezali kaka mobeko tomikosama te tochange maloba ya nzambe te elembo lokola ndenge bateyi biso lokola ndenge tolelaki nzambe ayoki mpo azongisa elembo na biso mpo ntango nzambe akoloba mpo ete nzambe ntango akolobaka ezali mobeko tokanisala le 19 juin maye ye alobaki le 20 juin mpo na maye ye asili akozwa desizio na minute oyo biso nyonso tozongi na kati me oyo akozwa mwana likambo etali ke mobeko eteya ye bakoteya ye mpe papa alobi ete na lingomba moto soki asali mabe osali likambo oyo etali ke batangela yo mibeko batangela yo libeko soki bakoti yo nsima na supenetant oyo ezali ete bakati yo mikolo soki ezali sanza misato bakotala ezali ya moto wana etamboli na ye ntango baza kotala etamboli na yo yo bakati yo sanza misato mwa liboso oza kosala na yo mpo na ntango wana ntango batiyo supenestant opede baavantage okomi kosalela badevoir mpo bazongisa yo baavantage devoir ezali nini fo nayaka ndako nzambe mikolo nyonso tinsani fo nasala yango misala ya nzambe naza kosala ntango bakomona ke mwa liboso moto wana azali aza koya ya mibale aza koya moto ya lolenge ya ndenge wana bakotala likambo na ye te bakotala yango uta lilobo ya papa diangenda mpe bakozongisa yo na nzela
Papa Simon Kimbangu Kiangani Oaza Kolobale Loyo, a lobaka kakalanzoto ya papa diangenda ete. Tango tatako ya, yende moto, akoko kisamaka mnyoso. Tato lea ya, tomoni mwana. Metango mwana ye, naninga kumwana papa Simon Kimbangu na papa diangenda, na bonzoto, tokoloba ete papa Simon Kimbangu azali, tokoloba papa Simon Kimbangu azali mwana ya papa diangenda. Ome papa diangenda azaki papa. Alobi tango tatako ya, akoko kisamaka mnyoso. Tomoni tatango na kutatate, mwana ye. Mwana ye alobiete, ngana zaku lwandakaka maye oyo, batata na biso, batikaki. O, eske asa mwana. Aboye aloba na biso ete, na zaku lwandakaka maye o ngayi na lobaki na bino, na nzoto ya tata diangenda. Message yango eli nkoloba ndenge wana. Na zako landa kaka mbae onga ina lobaki na bino na nzoto ya tata diangenda. Ndi ya ngoto zako salena. Yango ne batata na ba mama. Biso mingi lilo oyo. Nzambe azongisi biso wi. Abendi ba ebazaki na libanda. Bongo na kati awa. Utala mabota na biso. Kotala malamu. Eza la biso ba mama ba tata. Tozali na bana ona ni bafanyi na banda kote. Nzambe apesi ndingisa lobi ete. Mutu nyoso aya. Biso tozali awa. Menakati ya banda kuna biso zaina bana o bafanyi na banda ko. Ole lo kutu tozwa kukoka kubenda bangote pamba te. Bizaleli oya biso e mwana ina miso na bango na ndako ka e paye tozali mwana wana koloba na mama ah mais mama arrête franchement vous partez là-bas c'est juste pour la gestation quoi moi je vois rien que vous faites à la maison ici parce que attends, à chaque fois dimanche matin vous me dites on va aller à l'église mais alors que je vois rien là-bas bana mingi bafani la bandako tant bafani bandako Ezali na makambo ebele Yo mondimi bana na yo moko boti otikala ko laksa bangote malgré toza ko mema bana to mema bana dans l'enthousiasme et loko nini yo sili ko sala ndako na yo e tika mwana na yo ke di ngomba yo landa ka ezali ya solo to uti ko lela nze mo bien bilembo wi toza na bilembo bilembo ezali Papa diangenda alaksaki biso alobaki ete, papa alaksaki ya kosala ba jeune. Le loso totale ndenge tofani na kati awa. Koko penze ya koko azali awa te, mingi kotala awa tozali ba jeune. Ngonga yango yango yo. Generation ngo yango yo. Pi generation tozali oyo. Ezali na moko te azali salite. Biso nyoso tokolataka bilamba ya kitoko. E, bakolo penza bazali te tozali kaka ba jeune. Me ba jeune wana pe tobengami tozali ba tata na ba mama. Nzambe na biso, azali nzambe ya miracle. Asala ki miracle. Bana oyo biso toboti, kane na uti koloba. Mwana azali na impact moko te wa moni ete yo tata na yeto mama na ye o sali na ndako lakse o laksa mwana ke ngai na zali kimbangisi na landaka nzela wana ya solo mingi ndenge tozala wa toko tulisa kabakisi bakisi na lolenge nini ezali nzela balaksi bisolo sambo na l'hôpital mwana ya kobela yo eloko ya liboso okolanda mbango eh boluka doliprane kuna bosala nani po pesa mwana mo bosani ke ifona laksa mwana oyo afonga na pesa o doliprane oyo ngai na zaina ni kimbangisi na kobenga nani nzambe na ngai na kotia ine profite mekasi na kobenga nzambe na ngai Prie avec conviction. Je prie avec conviction parce que je sais qu'est-ce qui est mon Dieu. Na libondeli no atamu kolomo kote. Moi na tika la kozwa guérison na ndako.
Yo le losoko lobine eke non, nzelanga la landa kezali ya papa Simon Kimbangu kiangani, asala ba media nga pe nazali mwana na ye. Ta côté confrontation bani na katinani yandako. Et pas inzame na biso lo baki ete, mikole ko ya ba ko luka biso ba Kimbangis ba ko benda biso ne lamba pamba te. Ba yebi ete biso tozali na nzambe, nzambe wana sekwi sabato. Et moto ko kwe ya Kimbangis moko asala bozo ye po a sekwi sa moto. Et pas ito zela ke sali wana oto yoka na nzambe. Me tata Simon Kimbangu lo bi to zala ka ya ko bongama. Ko bongama izali e ko banana na kati ya bandako na biso. Ofani na mwasi, woza ko mona mwasi na waza ko kene na nzela ya liwa. Tango wana na makansi na oso referi lo bi na kozwa telefone na ko benga papa. Tu as la gare de fond, mon réseau est alité. Réseau est alité. Ozo fin appel, vous avez aucun été. Équation du bossu est banni dans l'Iwana, la Katianda Kunayo. Mais non, l'axa banana yo, oyo boti, maman a vu nos akou koufa, mais nos akou zong saye na bomoi. Papa a vu nos akou koufa, mais nos akou zong saye na bomoi. Ce qui est sali, c'est que les gens ne sont pas là. Maman, c'est ce qui est là. Ils sont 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 là. Génération papa Simon Kimbangu, ils sont là. Papa sont là. Ils sont là. Ba jeune mais ali pena ba jeune oyo na banda kuna bango makambo ndengo ane salami mama zaki na nzela liwa zongisie na bomoi abengi nzambe ndenge papa alubibiso na kati na dibondeli awa soko bengi nzambe yako ya yango na lobi ete bizaleli na kati na ndako. Tango na ndako lobana bino tozali nani na pisomu. Yango batatala ba mama tozala surprise. Nzambe alibiso tozala ya kobongama. Na exode totangi ne tokamata mobeko ya kotosa batatala ba mama po bazali ba nzambe ya se. Honore ton père et ta mère. Pour le nom le colonel est au Fandiawa, la zone mon abanate, bana, ne te fan me bana bazate. Ne te faniawa, nous sommes au Fandiawa, Zalikra ba jeune. Mais ba jeune n'a pas katiawa, car à l'ébisso batata, car à l'ébisso pe bana. Mais parmi pas et au Fandi là où nous sommes, s'il y a des jeunes qui n'ont pas encore, on peut dire qu'ils n'ont pas encore commencé à faire leur vie, parce qu'en commençant à faire la vie, c'est et que vous êtes mariés, pour le moment, il y a des jeunes qui ne sont pas encore atteints à ce stade. Vous êtes encore des enfants. Ça veut dire que c'est vous. Vous avez l'obligation à honorer vos parents, à obéir à vos parents. Tant que tu as que le lot monde que na katia le quoi tu fandiawa mingi to comme ko jouer ba rôle y a ba dirigeant ba secrétaire na katia lingomba tant ba lobi ko honorer ba ko to sa ba boti ezali kaka mo boti o ya boti yote to comme na rango pe na katia ba choral yo mwana oyo ba memi yo ba mama na yo ba sawana. Il y a quand même une nomination qui est en train de tirer même maman du Bosonayo. Il y a moi qui ai été en train de me dire ah, pour la nini, il fallait Zalanga. Ah, maman, on a même mieux quand même. Moi, je suis là, je suis là. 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 Je
ngai lelo na hoza la moniete na zaina ba diplome akoleka na komona pe ah comme ezali kamba ba proposition mutozali pembe na nga zali mokolo na ngai mais akosala ka pe musala moko na nga na mayele na kolobate botia papa wana la yebike ya kozala ba lacune kozala ba difficulté mais akose referer mingi na ngai mwana azali na mayele akokeneke lolenge ndengo wana dans le groupe pas tous ali toyé baba kolo na biso ba parole na biso toto sabango génération na génération za na makamu nango génération lelo ba jeune mingi to tangi koleka biso ba boti mais le kola to tangi koleka ba boti to moni le kola ke mayele na biso eleki ya ba parenté ba parents bazali na Bazalina na Bazalina na na mayele koleka mayele ya l'école na ya kibomoto ezalaka ndenge moko te otali to se referer mingi na ba parents na biso likamoza ko linga kosala tuna baboti na yo tangoza ko tuna baboti na yo nangongwana oza kotosa baboti na yo mais tango oza kotuna te oza kosala ke ngai na yebi omoni experience ba parents bazana nango ezali oyo mwana oza nango te et puis tango tokolobaka na baboti na biso mwana baboti lelo même mbote ya pamba tango oza kopesa moboti na yo oza kotala ye na miso pe otomboli lokola ndeko na yo wana deje zali ba signo za komona ke mwana wana azali impoli mwana wana azali limemia mbote ne akopesa ka ça va papa ça va maman mais quand tu dis comme ça ça va papa vous allez bien ouais ça vous voyez ça c'est pas normal na komona ke zali mwana oteyami kutu te oza kotema mpe te na baparona na ndako eza le pire otali totosa baboti na biso torespecte bapomba baye baza liboso na biso eza na kati ya bagroupe ndenge tozali nyonso confondu awa Par exemple, je suis en train de me faire un poto et je suis en train de me faire un chorale pour me faire un pendant des années, je suis en train de me faire un dirigeant responsable et je suis en train de me faire un pambate. Je suis en train de me faire un pambate. Mais ma compétence est en train de me faire mais je suis en train de jouer dans la sagesse parce que ba kolo ba koto sakabango tango ba proposition ba nomination za ko ya ba te botika kaka papa ya za la kaka dirigeant chef pona yebi ya ko dirigeant kana yete pona yebi pe et se ka ba competition zali ba ko yebi sakaka ngana za la pamba te ba competence za ki nango e yebanaki ki noté trajectoire nous soutenons ouais alors pour tout naturel qu'on soit problème et tu es allé dans le choral que il y a banni qu'on ouais la nazar qu'on sale la liberté ils allent moquer pour total ça bus sur le bas groupe puisque tous allés nous sont confondus nabolingo sont toujours sale macambo yandengo wana donc au moins on arrête que tous à cotiser plus plus amour que Bokabwani. Yangwana mibeko, tozwa parti wana, ou izaliete, toto sababoti na biso.
mingi na banda ko ba jeune surtout ceux qui oyebi okomu ko mona papa na yo to mama na lokola muninga na yo ki ya yebite te mama za une expérience ya koleka yo papa za une expérience ya koleka yo papa soki alobi na yo yoka peto ko mona ba jeune mingi ko loba oui to ko loba bango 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 et surtout na français oui ça livre vraiment to loba nini ba rafale ya missile kute ko ça et aussi si on Nicolas maman na wawe mo majesté oui aba to fara yo aussi li si nyon so Nicolas maman na yo aussi ça on nyon so Nicolas papa na yo bah ouais papa ce que tu dis là c'est n'importe quoi franchement moi j'avoue que franchement t'es nul. T'as tout fini sur ta mère, sur ton père. Et maintenant, on va retirer une preuve à Likambo, au Keyo, tout à ni. Et quand ton père va te demander, mais qu'est-ce que t'as fait? Bah ouais, ce qui est arrivé est arrivé. Hein. Bah, je savais que je ne devais pas avoir mon examen là. On commence à se défendre parce que. Et voilà. Au tout à ni, à Likambo. Mais qu'est-ce que tu as fait avec tes comptes? Ouais, ben, qu'est-ce que j'ai fait? C'est fini, hein. L'argent que j'avais, j'ai tout dépensé parce que, ben, voilà, il fallait que je fasse mes dépenses. Moi, il fallait que je l'utilise quand même. Mes parents, ils ont l'accès à Kayopo, ils ont un bon côté. Ils ont l'accès à Kayopo, ils ont un d'accord à mes parents. Mes parents ont retiré un Andelo à Lingui, au moins, n'a pas cité. Mais tout ça, moi, n'a pas cité, moi, n'a pas cité. Bien dit Bosso, vie et Zali, ma camisa, alors que nous allons à Kokende, parents à Zomona, qui moins à Zoké, à Zoké, à Okina, au tout en a. Mais le col à tout l'équipe, à parents ma yele, tout l'axe à la banque et tout l'équipe ma yele, t'es. Moussous Penambang, au Kenembang, ouais, moi, là, franchement, je vais chercher ma maison, je vais aller louer, machin, si, au Kenambang, au Kenyukuno, tout en a l'ami qu'on fout à peine d'Aquabato. Ce n'est pas ma parole. Et dans la minute où on a, il y a ma parole, il y a ma parole. Donc, tout ça, c'est que nous avons été, tout ça, ma botte, la biso, tout ça peut être, ma zali, la biso, la biso. Nous avons la biso, à quoi le bac, la biso, mais colonions. Ne na lobaki na pisom kuna ateyi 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 alobina ateyi batu balingi na bango ko bongwa na te batu balingi ko yoka te suka nango likambo ezali donc en conclusion na exode de jeunes comme je viens de dire. Vous avez l'obligation d'obéir à vos parents. Yangonde, moi na wa koto sakababoti, vina epe ko bandaka malamu, eko kendeke pe malamu. Yangonde la mibe koto leki. Tokei na roi et pas et tangaki. Ndenge nzambe asilei ko lobana Salomon que ceux qui ont aussi mai o ngana za ko lobana yo kaka ndenge na lakaki na tata na yo David que ngwende na ye abokonzi e ko tanga ka mokitanite. Voilà ba lobina Salomon mais ce que tali na biso ning tozali bato ezali nzambe alobina biso ce que tozako to sa mibe konaye pe ba recommandation na ye mai o tozali nango eko kitaka te vina biso ko sale ya malamu na libota na biso ba kitani ba kozala kaka. Ce que tu as dit, c'est que tu as pensé que tu as conduit au tossier et que tu as libéré la libéré. Dans l'exode de l'Obi,
na kokitsa mabe na batata likolo na bana kino na 3e kino 4e génération mené na kopesa bolamu na bae o ba kotosa kamwe konanga na première kino na 4e génération Salomon tango atongi tata nzambe ndako abi alubi na yoki nzambe alubi ete na yoki libonde na yo pe na yoki pe kolela na yo mekasinde na yoki kosenga na yo mekasinde mayenga na pesi yo soki otosi yango kaka mayina pesa ki na tata na yo David eke na ngwende na ye ya kibokonzi mokitani ya kozanga kate Ce qui va pamboli li bota na yo, ça veut dire li bota na yo et qu'on a l'éternellement. Ma pamboli ko banana tata et kitina bana et kiti kino te ba koko bazo éternellement. Ce qui t'a koto sa. Ba tata ba mama to sala kaka mai oyo nzambe ya kolobaka na biso o papa simon kimbango kianga nyaza kolobaka na biso yangone ikozale longwa na biso soki toza ko batela mibeko na ye pe ba recommandation na ye yangone to kolonga tango baza ko te ya biso to yo kaka mais constamment ko ngai na sali o ezali personnel Moto mwindo po ayo kamalamu, ifwa kanga miso. Tango akangi miso, alali teme akangi miso, tango za kulubana ye, eza kukota ye biya. Me tango toza miso polelebo ye, toza kumona, me toza kuyokate ye. Elingi kulubali susu, moto mwindo po ayo ka, ifwa kufa. Malor ke baza kulubana biso, na simaliwa poto récupérer vos arts sous-souté surtout sala ki mala muté ndenge mama lubina libondeli mingi to fani fani toza kozela bilaka na bilemba na bolembune nyoso toza kozela bilaka miyo toza kozela bilaka est-ce que omoni ozalia ko bongama alors que nzambe na biso ya bibi souhaité to bongama Tozala ya kubongama. Kozala ya kubongama. Zali kika kozela liwate. Nabisika toko tambo la kaba. Surprise koye la biso. Bako ben la biso na bilamba. Nena lobaki na biso. Iyaka kose kusa muta. Zali awa. Mutu moko waza malade. Tobengi basami ezo umela. Me batali sio. Yo yo pesi li bonde ni moto wana biki. Ba se court temps ba ba otuna mi bo benga biso pona nini. Non ezana moto moko awa ayiko lobaka likolo ya moto. Po li bonde li mingi ba koyeba ngote. Moto moko ayiko lobaka likolo ya moto me moto ngo nani ba otuna yo okumiko pesa. Okumiko pesa identité na yo. Je suis Kimbangis, je suis Nazana Grad, bo nazali na nazali boy. Yango batatala ba mama to sala kaka mayenza mbe aza koloba na biso tango to tangi na pisom to kena mibeko to yina roi sikoyo to kotanga na chapitre mususu chapitre to kotanga ezali na bible awate sepeka muto akopesa biso yango banana nga posili kobunga nzela Banana nga posili kobunga nzela kamate bokosani okanisa ndenge ngai nakobelelaka bino ta moiso nakolemba te banana nga posili kobunga nzela kamate
Asili ko sala yango asangi sibiso azongi sibiso nakati na lingomba po ya lingite tozala musika na ye me kasi na matei na ye nzambe na biso papa Smoky Mbangu kiangani nyoso toza ko tourner oyo toza ko tourner ka ko tourner matei ya papa Smoky Mbangu kiangani na tei batu balingi koyoka te pamba te basala ki alliance na satana pe na koyoka ndenge banzambe na biso bakoloba ete satana na ekeke oyo akoti lisusu na nyoka te abongolaki akomi moto ndi yango moni ete ntango abongoli moto akoti na lingomba ezalaki ete po abengana bana oyo baza na bilembo lokola ndenge dirigeant ota koyemba bilembo toleli abomba elembo na biso nzambe ayoki nyonso azongisi biso mpo abomba bilembo na biso me alingi mpe te ke tozala mosika na ye azongisi biso nyonso na kati aleli aleli kino ntango azalaki na nzoto ya papa diangenda ateyi alobi moto mwindo awuta wapi pamba te mutu mwindo tokoyoka kate sikoyo kaka meme ndenge naza koloba bwe lobi okomona mutu mwa kobonga abi ah matei nayokaki matei moko papa moko papa ateyaki eske yo zali biso botozali awa moko kati na biso to mingi ba lobi bakoloba ete ah e nayoka konzelo dio moko papa Rodrigue abanaye kote alors que toza awa ni ndenge mpe tozosalaka na nzambe na biso mingi tozali awa soki to voyager to mema biso bo toza kolanda ba réseaux sociaux ndenge ba culte eza kolekana toza kozela papa aloba me sikoyo soki papa alobi te omona ete osutu kaka papa alobi te papa alobi te papa abimi na ndako te me alors que papa alobaka mikolo nyonso pe a rappele ke biso kaka mai oyo tokolobaka na bino mikolo nyonso yango nde ekangoli na biso otali ntango toza kosutuka ndenge wana elingi koloba ete totie nzambe na liboso na biso akomi eloko ya distraction akomi dessin animé oyo toza koluka ifo aloba tosepela alors que maloba na ye ntango aza kolobaka na biso aza kokepisa biso ezali mpo na bomoi na biso ezali mpo na kibomutu na biso tozala bato pamba te tozalaki na biso bato te
Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y a un moment où il y a un problème. Il y
Donc, tu as dit que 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 tu Ah, mon conte arrive na bango, niama oyo akoliama. Bango na ndenge nini arrive bon. Tant wa kanga magina dikolo. Na lo bagina bina botika eno, botiki. Donc pour azali niama kaka soki bo kutie na zamba kanga bina likolo, boko ko te ayete. Bango ah, e ko sengu me bango tala baninga. Ale akanga me mukonzi wana akanga magina likolo yo bitolia te me makino makolomi bale kino akanga mi abi nyoso wana zaliete bote ya ye lokola bote ye bolembi a bote ye bolembi ndia ngo moni tanga kamina litoi litoi ezali sika ezala nyama ezala mutu mutu ayoka ka wapi na litoi nyama pa ayoka ka wapi na litoi ah Siko ba teyo na likolo, oyokite, na maboko oyokite, na litoyi soko oyokite, okoyoka lisusu, akoyoka lisusu te, seka zali nyama kuyoka lisusu te, bolia ye. Esuka nyama wana bo mamaki, batatala ba mama, lisese wane zali na tine ete, nyama te, ne biso. Zali nyama te, zali biso. Papa a teyi na nzoto papa di angenda, ekoki kakate. A changé kino papa di alunga, ekoki kakate. Lelo kino papa di angenda, simon kimbango kiangani, toza koyo kakate. Basi ba teyi biso na makolo, ba teyi biso na maboko, te na matoyi toyo kite. Tata na mama, epayi tozali to sosola. Soki toko sala kaka lekola nyama wana, suka na biso ezali, liwa. Oya zali komona, a lobi na biso totika mabe banzembo yi mama tika mabe to landa bavwala lobi ko ya solo ezali kuna esika mosusu ezali te oye ko pesa lobi ko na bato
Tika tika, tika mabe, e ndeko, yoko bika, liwariye, namokili, e ndeko, ezali asomo, oyazali, komona, alobi, totika mabe. Bango mutu baza komona, yenza mbaza komona, lobi totika mabe, soki to yokite. Toko liya maloko la nenge ni ya maoa yoka kite. Potali, ne yango batatel ba mama, to yoka maye zambe azako lo balabiso, to sala oya azako tina biso, pomo kolo asuka to bika na yango, to sirisi nengu wana na kumbo ya tata, mwana pe tata mwalimo santo. Amen, to teni matobonira. Prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous expose pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi appartient la reine et à la reine, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Moulembiwi, un, deux, trois. Moulembiwi, la ramasse, dit au moins en rampassi, t'as dit ma koutoumette, kamawi la mazindo, qui zamaseko. Moulembiwi, la ramasse, dit au moins en rampassi, t'as dit ma koutoumette, kamawi la mazindo. Yevo vanaya, banani diakantumona.